Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amozawa. Nyonso napesi biso shalom. Shalom bana Nzambe, shalom peuple de Dieu, shalom na bandeko nyonso na se na moi. Nzambe apambola biso, Nzambe alola azwa lokumu, amonisi biso lisusu ntongo kitoko oyo, napesi ye vraiment merci. En tout cas, soki naye koloba kosala audio oyo eza vraiment mpona ndeko na biso oyo atiki biso, mpo toza vraiment na sango ya mawa na famille chrétienne, surtout les musiciens chrétiennes. Toza vraiment na sango ya mawa, touti kobungisa moko na biso, ndeko na biso moyembi monene na Nkolo, oyo mpenza ayemba, akumisa Nzambe, atatola Nzambe, ndeko na biso adorateur David Pagar. Papa na biso David Pagar, toyebi ye vraiment, bamisusu peut-être na nkombo bayebi ye te, me nakomona boye soki mpenza otali malamu, surtout epai ya mama na biso Alice Ali, okomona ye aza frère oyo ayembaka na Alice Ali, azalaka toujours à côté ya Alice Ali. En tout cas, esali pasi, esali mawa ya koyoka, kolala, kolamuka kaka mbala moko boye notre frère akufi. En tout cas, eza pasi. Namoni ndenge tolobaka toujours, peut-être boyokaki moto abelaki et tout, et du coup moto abeli te, eloko moko te, moto akufi kaka boye. En tout cas, eza pasi, eza vraiment pasi. Yango nazosenga vraiment mawa Nzambe ekita na bandeko na biso. Nzambe vraiment console mitema ya bato ezoki, Nzambe alola aconsole. En tout cas, nalingi kosala koloba mwa moke mpona ndeko na biso David. Ndeko David, nga nayebaki ye mpenza epai ya mama na biso Alice Ali. En tout cas, ntango nyonso azalaki toujours wana à côté ya mama Alice Ali. Ezosala pasi komona ke ndeko na biso ntango nyonso tu azalaki koyemba, kobina. En tout cas, ba bien-aimé, so bolingi komona ndeko na biso, bokotaka na Facebook ya mama Alice Ali, bokomona ndeko na biso modèle ayembaka, abinaka na baretraite na mama Alice. Baretraite, la plupart ya baretraite akotaka, bazalaka toujours ensemble, barépétition, makambo kilikili, bazalaka toujours ensemble. En tout cas, epesi pasi, epesi vraiment pasi. Notre frère David awuti kobimisa album na ye, awuti kobimisa album na ye e aza na minute oyo azalaki na nini, na séance ya batournage ya baclip na ye. Yango esalaki ke ase retrouve na Bakongo. Ntango akomi na Bakongo, en tout cas, précision vraiment naza nango malamu te, soki amikomelaki, asalaki déjà baclip ou bien amisalelaki nanu te, mais oyo nayebi, ndeko na biso akufaki, azalaki likolo ya moto, azalaki likolo ya moto e asalaki accident, nde yango ememi ye. En tout cas, personnellement, natikali koyoka eloko moko ya mabe mpona notre frère te, ke ndenge mosusu makambo mosusu ebimaka par-ci par-là. En tout cas, natikali koyoka eloko moko ya mabe mpona ye te. Depuis nayeba ye na nzela mama Alice, natikala vraiment koyoka makambo ya mabe te. Ya pasi ezosala kaka mpo libota, bana na Nzambe, tolingaka kaka mingi kotombola bibembe to mpe. Bato oyo bawei oyo tolobaka baza na nkombo ya makasi nde totombolaka bibembe na bango. Soki ezalaki ndeko oyo azalaki ndeko moko parmi baoyo oyo ya sango, ndele Facebook mobimba ba YouTube se ngali ngali koloba loba loba. Mais lokola aza frère oyo azalaki vraiment discret, bato mpe bayebi na bango ye, mais bato wana bapiblie te. Mawa mingi na biso basali na Nzambe, mawa mingi na biso mutu tobengamaka bana na Nzambe, mawa mingi. Nzambe alola azwa contrôle, Nzambe alola azwa contrôle. Tobelela mawa Nzambe vraiment, mawa Nzambe ekita likolo ya bandeko na biso, surtout bandeko oyo bavoyageaki na ye, bandeko oyo bavoyageaki na ye baza na douleur makasi. Kokende na mutu bokendaki malamu, ekozonga mutu yango azongi te elongo na bino, azongi na ye elongo na bino, me ye aza na kati ya cercueil azoloba lisusu te. En tout cas epesi pasi, epesi pasi. Bien-aimé akufi na mosala na ye, akufi kaka na kati ya mosala na ye. Akendaki Bakongo kosala commerce te, akendaki Bakongo koluka eloko songolo te, me akendaki Bakongo mpo na lokumu ya Nzambe kaka. Ake Bakongo mpo na lokumu ya Nzambe. En tout cas eza pasi, eza pasi kobungisa mutu kaka boye, ngambe mobali kaka boye. Nazozanga meme makambo ya koloba, nazozanga meme eloko ya koloba mpo ezosala pasi makasi. Vraiment ezosala pasi, eza facile te ba bien-aimé. Moto abeli te, bolali bolamuki, bayebisa bino kaka ke ndenge akendaki wana azozonga lisusu modèle akendelaki te. Yaya, papa, mama, ndeko, tomitia na kati ya famille oyo baza lolenge nini? Tomitia na esika mama na biso Alice aza lolenge nini? Toza bana na Nzambe, nalobaka toujours toa bana na Nzambe, tolinganaka na solo, tolinganaka na solo, tolingana sans intérêt, tobanga Nzambe mpo oyo ekoyela biso lelo tolobi toyebi te, toyebi te, tozoloba me Bible elobi oyo ya lelo eza ya bino. Bien-aimés, soyez bénis, que mon Dieu vous bénisse. Encore une année ya sika tokutani, soyez bénis, bonne année, bonne année. Et na 5 minutes oyo nalingi to adorer Nzambe, toloba na ye ne fût-ce que merci mpo na bolamu na ye. Toza parmi balebre oyo babikaki, bazalaki 10 mais moko aye epa na Nzambe mpo aloba merci mpo na guérison. Bien-aimé, et par rapport ya baévénement toti kolekisa l'année passée, l'Éternel nous a fait grâce ya kotraverser na année 2021, tokoma lisusu oyo tokomi lelo mpe oyo tokokoma lobi. C'est par sa grâce que tomoni lisusu année ya sika, année oyo ebosanisi biso badouleur tomonaki. E toza wana lokola lebre moko ayaki epa na Nzambe koloba merci mpo na guérison, merci mpo bikisi, merci mpo okangoli. Bien aimé, que mon Dieu vous bénisse. Naye kosouhaitele yo bonne année, bonne année, année ya sourire. Oh, biso tozobenga yango, nga nazobenga yango, c'est l'année de sourire oyo tokoseka. Tolelaki 2020, mais na 2021 tokoseka parce que tolingi tosimba Samuel, mpo tolingi tosimba terrain, terre na biso oyo ya promesse e terrain to mpe zone mabele oyo eza kokulelelele miel. Eza année oyo tokoti, année ya sourire, tokoseka elongo na Yesu. Bien aimé, tozo préparer live moko ya kitoko na bandeko après des yeux, tokoannonce yango mpo togumbamela Nzambe e tokobenga yango tokoyebisa yo thème na yango mpo togumbamela Nzambe. Mais nalingi na 5 minutes oyo toyebisa Nzambe merci. Tika lola esala yo bolamu, tika lola ekotiso lisusu na balarme te, ata soki mpo okotaki na bamai ya miso, lola ekausa yango. Soyez bénis, amen. Voici la fin de mes souffrances, parce qu'en Jésus je suis sauvé, j'ai la victoire sur tout le monde. Un jour j'irai près du Seigneur. Voici la fin de mes problèmes, parce qu'en Jésus je suis béni, j'ai la victoire sur tous les mondes. Un jour j'irai près du Seigneur, j'irai là-bas, j'irai là-bas parmi les anges, près d'Emmanuel me consoler, passons mon temps à la louange, dira Jésus un grand merci, dira Jésus un grand merci, dira Jésus, oh oui, un grand merci. De ce moment, je suis devenu citoyen du ciel. J'ai une nouvelle vue en Jésus. Ma vie passée a été clouée. Je ne peux plus y retrouver. De ces moments, je suis devenu citoyen du ciel. Oh oui, j'ai une nouvelle vue en Jésus. Ma vie passée a été clouée. Je ne peux plus y retrouver. Oh oui, j'irai là-bas, j'irai là-bas parmi les anges, près d'Emmanuel, Yahweh, pour me consoler. Passons mon temps à la louange, dira Jésus un grand merci. Oh oui, dira Jésus, dira Jésus un grand pour ses bienfaits dans nos vies, dira Jésus un grand. Il a fait de merveilles, alléluia, dira Jésus un grand merci, alléluia, dira Jésus un grand merci. Alléluia, alléluia, dira Jésus pour ses bienfaits un grand. Merci, nalongi lisusu, napesa Yawe matondo mingi, abateli ngai, napesa Yesu matondo mingi, napesa Yawe merci mpo na bolamu na ye. Napesa Yawe merci mpona bambongo na ye. Napesa Yawe merci mpona libala na ye. Topesa Yawe merci mpona mvula oyo ya sika tolongi o. Topesa Yesu matondo mingi, Yawe abongi na nkembo. Yawe abongi na mololo, Yawe, Yawe abongi na maboko. Haleluya. Yawe, minoko nyonso eyembela yo. Yawe, mabolongo nyonso egumbamela ye. Yawe, aleluya, luwe, aleluya, luwe, aleluya, luwe, aleluya, luwe. Bien-aimés, soyez bénis, que Dieu vous bénisse. Tokoannonce au rendez-vous na biso, tozoprépare mpo toadore Nzambe ensemble elongo na yo na bandeko ya près de Dieu. Nous allons adorer le Seigneur, koloba na ye merci mpo na souffle de vie, merci mpo na bonté na ye, merci mpo na bolamu na ye. Soyez bénis. C'est votre frère adorateur David Paga. Tozozongela ba émission na biso ezomema biso, ememaki biso na profondeur. Tozoprépare yango cette fois-ci na dimension moko oyo ekopambola yo ensemble na bandeko ya près de Dieu. Que mon Dieu vous bénisse. Nayaki mpona ye biso tosi tokoti année ya sika, année ya sourire, année ya joie elongo na Yesu. Abosanisi biso ba douleur ya année passée. Soyez bénis, que mon Dieu vous bénisse. Bonne année, bonne année, bonne année à tous. Ya Nzambe. En tout cas, eza pasi. Eza pasi. Kobungisa mutu kaka boye, ngambe mobali kaka boye. Nazozanga meme makambo ya koloba. Nazozanga meme eloko ya koloba mpo ezosala pasi makasi. Vraiment ezosala pasi. Eza facile te ba bien-aimé. Moto abeli te, bolali bolamuki, bayebisa bino kaka ke ndenge akendaki wana azozonga lisusu modèle akendelaki te. Yaya, papa, mama, ndeko, tomitia na kati ya famille oyo. Baza lolenge nini? Tomitia na esika mama na biso Alice. Aza lolenge nini? Toza bana na Nzambe. Nalobaka toujours toza bana na Nzambe, tolinganaka na solo. Tolinganaka na solo, tolingana sans intérêt. Tobanga Nzambe po oyo ekoyela biso lelo tolobi toyebi te. Toyebi te, tozoloba, mais Bible elobi oyo ya lelo eza ya bino, mais oyo ya lobi eza ya bino te. Mosusu kutu nde naoloba boye, okotelema pe te. Mikolo ekomi mabe bandeko na ngai. Mikolo ekomi mabe ba bien-aimé na ngai, tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe, totambola na bokebi nyonso. Tango ekomi mabe, totambola na bokebi. Vraiment bandeko, komona baliwa oyo ndenge ezoyaka ya modèle na modèle oyo, franchement to comprendre que tokomi na temps nini, tokomi na époque nini. Tosala nini mpo na bavi na biso? Totambola ndenge nini? Ti lelo soki bato bazocomprendre kaka te, nazomona bato bazosala buzoba na bainternet, bato bazoloba buzoba na bainternet, ezokamwisa nga ti lelo, ezokamwisa ngai ti vraiment komona bato bazocomprendre na bango te ke tokomi na batemp moko boye, vraiment fo totambola na kobanga Nzambe, ezokamwisa. En tout cas bandeko, esali nga pasi, ezosala nga pasi, liwa ya ndeko na biso. Akei kaka boye, abeli te, eloko te, accident kaka, akufi. En tout cas nazosenga na biso bandeko, toleka mpenza kobondela Nzambe apesa libota oyo kimia, apesa mama na biso Alisi kimia, apesa bandeko nyonso oyo bayembaka na bango kimia, mpo mitema ezoki. Moto abandaka bapota mitema eza kaka Nzambe. Sans Nzambe moto mosusu aza te. Nzambe vraiment apesa makasi. Soki ye te, moto mosusu aza te. Oyo akobande bapota mitema eza kaka Nzambe. Oyo akoki kosala mpo kimia ekota eza kaka Nzambe. Tobondela Nzambe wana apesa biso makasi, apesa libota wana makasi. Me bandeko, tolinga Nzambe ya solo, tolinga Nzambe ya solo. Ndenge nalobaki liboso, tokɔta na page ya mama na biso Alice Ali. So tolingi komona ndeko David, bokomona mpenza ndeko David ndenge ayembaka. Oh non, bokomona ndeko na biso David na baretraite, bokomona ndeko na biso David na bastudio, ndeko na biso azoyemba, ndeko na biso azobina, ndeko na biso akendaki, ayebaki akozonga ndenge ake mobimba, akozonga na ye mpe mobimba, akosisa mpe batournage nyonso ya baclip na ye, akoyeba mpe kosalela mpenza oyo Nzambe azoloba. Nkolo Yesu Masiya azwa lokumu vraiment. Nkolo Yesu Masiya akumama, mpo Bible elobi na circonstance nyonso tokumisaka Nzambe. Tokumisi Nzambe mpo ye moto apesaki biso ndeko na biso David, et puis ye moko mpe apermettre kozwa ye, parce que aza maître ya temps na ya circonstance. Nzambe vraiment azwa lokumu. Nayebi ete mokolo moko tokokutana. Lelo temps na ye ekoki, akei. Ata bandeko bolobi te, ata bandeko bopublie te, ata bandeko bosali bageste te, ndeko na biso ake deja, mpo na ye esili. Etikali biso bato totikali na se na moi, na masumu, na pasi. Toyekola kotambola malamu, toyekola kobanga Nzambe, toyekola kosala bolamu, toyekola koloba malamu, mpo lobi na biso ezala bien. Me soki tokoyekola koloba malamu te, soki tozotambola kaka lolengo tozotambola kilikili, Ah Yesu, eza pasi, motema ezosuka, maloba ezozanga. Mokili oyo tozokende wapi? Tozokende mpenza wapi? Nzambe alola apambola biso nyonso tu. Bandeko na ngai oyo bopesaki ngai litoi mpona koyoka ngai. Nzambe ya lola apambola bandeko nyonso. Nzambe ya lola afortifie mama na biso Alice Ali. Nzambe ya lola apesa makasi na mama na biso Alice Ali. Nzambe ya lola atondisa ye mpenza na makasi na ye mpo aza na bolembu. Kobungisa oyo azalaki cher mpo na yo eza facile te. Nzambe apesa kimia na libota mpe ya ndeko na biso papa David. Nzambe apesa kimia na bana nyonso tu ya Nzambe ainsi ke bandeko nyonso tu abandaki koyemba na bango, surtout baoyo bavoyageaki na ye elongo. Nzambe alola apesa bango makasi. Nzambe alola mpenza asimba mitema. Nkolo Yesu Masiya apambola bino nyonso bandeko na ngai. Merci.